Ouais, bonsoir, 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 chers internautes. C'est bel et bien Ibala Mozindo. Nasala su ba live te mais nabimi likolo ya match ya Léopard. Match ya Léopard ezolakisa tel point que non, mboka eza mpena ya kokufa mpena na ndenge ya moke te. Et puis kokufa Congo ebomi ba secteur nyonso tout. Donc rien n'est épargné. La politique est occupée ba espace nyonso tout. Politique tema ezwi influence partout, donc mboka eza ya kopola na ndenge ya moke te. Comme conséquence, deux buts tozalaki nango yango wana. Deux buts oyo tozalaki nango batie biso toperdre kaka boye kaka na buzoba pena toperdre mpo na biso tozwaki. Et avec ça, avec ça pena, avec ça pena tofanda nie ndeni bozela sikoyo loka tokesu mondial te. Désormais tozongi sikoyo makambo ya mboka, sikoyo tozongi sikoyo makambo ya mboka, toanda kotambola sikoyo o mboka neni nango boye. Joueur ba conscient, coach kutu koloba te. Ministre ya sport Papi Nyango Moïse azala kosomba baarbitre, asombi mpena arbitre, asombi na entraîneur équipe adverse. Ye eloko te, kaka kokanga bafoto, bikangakanga bafoto epola ezanga ntina. Moïse asombaka baarbitre yango, basombeli biso babillet mpo na nini? Ezalaka te. Bosomba babillet, biso ozangi mbongo ya billet, biso ozangi mbongo ya billet po mboka neni nango boye, bakonzi moko apata kunya pena. Topoli mpo baboyi Félix akota match. Boyi Félix akota na kati ya match, bosi bapolitise match. Ça va, tolongwe, tobandi sikoyo makambo ya mboka. Sikoyo bobia biso calendrier mpo na élection. Nous sommes vraiment fatigués. Tobaye bino, c'est inacceptable défaite. So tokopola boye te. Quelle conscience? Tobi l'espace à 3 minutes batie bino mbala moko. Est-ce que c'est normal? Donc batie so debi ya buzoba pena, debi ya buzoba. Tout ça mpona nini? Boganye motema moto moto. So match esili sous l'impulsion, sous l'impulsion, tala résultat yango wana. Tolongwe ti tolongwe, esili. Papi Nyango, yo na bato no bamakila baolenga nkoi bino, bino banda toyeba makambo mabale na mboko bino, tosi tomona bino na match mokoni, tomona bino na mambo mabale. Olobela bajoueur te, lobela kaka bakonzi ya mboka. Makila oyo bato bakongole bakufi ebele. Bosomela babiya match. Biso tokota da stade na mbongo ya biya match ya leta, tokota da match na mbongo ya leta. Leta incapable na ofuta na bamédecin, incapable ya ofuta baenseignant, boza bosomela babillet. Bopianga kanda moko nde boza vraiment bapede moko apampamba bakonzi ya mboko. C'est inacceptable vraiment, esalaka motema pasi fort. Oyo fana akendaka ata soki matanga, soki wapi wapi wapi, tala siko buzoba matro Ibenge inconscient mpena niveau eza na se makasi mpena. Namona yango lelo. Otiela bato baclassement nini? Classement nini otielaka bato? Classement nini otielaka bato mpena wana na équipe wana? Otielaka bato nini? Obetisi, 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 obetisi jeu offensive à l'équipe elembi mbala moko. Donc pamba kaka boye. Donc on est incapable de regarder, conserver le deux buts qu'on avait marqué. C'est pas normal. Ça va, c'est bien. Ata mpe ka na Cameroun, nous n'allons pas nous qualifier. Tokolongwa te, tokokende, ata Coupe d'Afrique mpe tokose qualifier te. Na bandela yango lisusu, tokolongwa na Coupe d'Afrique. Charge da tolongwe Coupe du monde mpe tolongwe na Coupe d'Afrique. Nalobi yango mpena lelo, équipe nyonso ekobeta na Léopard, nga so nake stade na kolata couleur na bango. Match ya Guinée, na kolata couleur ya Guinée. Mboka eza bien te, donc équipe eza ya kopolala ndenge ya moke te. Donc eza na équipe moko te tokokumisa yango. C'est bien, bopesa baprime nango, bazonga poto. Comme ça tozonga siko mama mboka. Corneille Nanga, tia biso calendrier, pesa biso calendrier po tokomi sikoyo na kanda na ndenge ya moke te. C'est pas normal, c'est pas normal. Bosengaka la publicité, ouais, likambo mabele, tout ça, mais vous êtes incapable de gagner, incapable. Batie bino te kaka boye, n'est-ce pas? Soki akomi bolingi bapike bacrise, bakufa, badocteur mpe baa na grève. Cibala, yo oza na poto, oza lese mais ta nyonso otikaka mitema mpasi ya na kati kaka mpo na na kanda, motema mpasi, kanda eleki nga makasi.